fleur est normal, naza chocolat. Oui. Parce que moyindo to lobaka ka moyindo mais moyindo za la noir té mais moyindo za la ka chocolat. Soki moi ça sali kindumba, atana ndako libala. Eloko moko yaka sanga ekobeta. Ouais. Sanga ekobeta mwana, ekobeta pe yo mobali. Ndenge moi ça sali mobulu. Metango yo tango ozwa te tata mwasi. Metango nzeta asali efiona nani ndoki. Na kati ya mai ba mai diminuer, ba mbisi ba okanga na ndoki. Encore une fois, merci na batu nyoso bazwami na 4 kwa globe terrestre. Biso devoir na biso ezali wana pour na ko informer bino pe conformer bino, d'accord. Vraiment merci na bino nyoso Rolanda biso na Congo Vision TV, pardon, ba ope Rolanda biso na Vision Catel TV. Merci na nous na disponibilité bande ko na biso ya Congo Vision TV bangonde lelo to saki descente pa na bango na katanda kuna bango na tina ko solola na tina ko panza nteke ko yeba vraiment ko kota la mozindo car ndenge zalaka ka de cœur azana katikatala aina tina to solola ko tala na musika e go bangisa yo mais ko pousa na pembeni ba réalité mokili ezotambola na maboko na bango histoire na biso ya bato baindo ezotambola na maboko na bango na kati ya Congo Vision TV. Abonnez-vous massivement, partagez les liens, aimez, likez et aussi la biso bien. Nasima caméra tozana Opus Bilili yeo alobia kanga fumukimbango photo. Totuni photongo ya zaraki kota la élégant elenge mais akangaki ne fumukimbango photo Opus Bilili pe nasima ya Vision Catel TV tozana papa André Bukasa kota l'ensemble le cas de cœur na Congo Vision TV na Vision Catel TV ensemble toningi to solo la to sali moi fusion wala et ça la moi force na biso ba indo ba lobi consommons to zonga na authenticité to zonga loposo moyindo na ça qui descente na tina ko solo la na moko o azo sala fierté ya likambango kota la ebo ya za elenge mais kala to bande ko yoka ke soki ezaka likambo bangunza c'est kazaka papa moko mukolo papa moko boya pakoli soki banini et que ça la bien au possibilité na papa André Bukasa bo benda na l'invité na ensemble ngana eto solo là encore une fois bonjour Matondo mingi mama na ngai mama Kati te Kati te te Catherine Pété Katala Matondo kombo ndi to ko luka ya mwana Matondo mingi mama na ngai Katala na ndenge boye ko bengisi biso to solo na bino pona bolamu ya baindo tozongisi Matondo epai na bino pona nini teke fumuki ba mpe apambola bino na misala na bino ingeta biso toloba ingeta oh ngala ebika ingeta meleo na bakisa mo ebele na calendrier na kata kalpe poko mona bango awa na ekozwa na epina na source kotala yo elenge neti belenge nyoso jeune propre elo nini poussa ki yo okota na kati ya makambo masolo to solanga na ole Matondo mingi mama na ngai Katala omoni toyaka na kati ya mokili na mission efengeli mutu kwa koyeba mutu nyonso toyaka na mokili awa na mission oyo tata mokili apesaka mutu nyonso abota maka toyaka ni wana eza lokola ba jouer ba obeta bali na kati ya terrain siko ba supporter nde bazomona ba jouer ndenge bazobeta siko ba supporter wana nde za milimo batu ba ena mokili nde ba oyo baza na kati ya mokili siko toza pe na ba réserve soki wa beti abukani to alembi ba bimisi bazu mususu pe ba kotisi mokili tambola ka bongo donc koya na biso na kati ya mokili toyaki pona musala oyo mais lokola toyaki kokuta mokili ezalaki na eza na kati ya boinga eza na kati ya esclavagisme toza na kati ya colonisation okobotama na famille baza chrétien okokola na famille baza chrétien parce que mokilo ye okuti bongo mais soki ngonge koki age ne koki oyo tata mokela lobi ke il faut sala musala siko oyo yela directement senga la séparation na baboti donc eza lokola mwana na kati ya libuma mama atana mwana mama mais soki ngonga ne koki 9 mois koki so 9 mois koki a obana ko bunisa ye mama so 9 mois koki abana ko bunisa ye mama pona bima bitumba wana
moi bitumba wana contraction des mamans zoyoka pasa kobota yango wana nde révolution yango wana nde indépendance mwana tanga bima komi akomi ko dépendre na ye moko matondo tozokende na masolo yango ndenge tozokende yango déjà tozokende yango bien bao baza sage bato bwanya HDD komela bazo comprendre déjà ndenge nganga ngunza azo répondre biso maga se présenter kite mais bino nyonso bozona da biso na monde entier bao pe Rolanda biso na Congo Vision TV bao pe Rolanda biso na Vision 4 TV bo sepela to yambeli bino moto amaele moto bwanya sikoyo tango olobi keno to bota makana ba famille chrétien ko bota mana famille chrétien za mabe to différence y a-t-il entre bino bata ba vuvamo na ba chrétien zani matondo mingi to lingana to pesa na kombo point to pesa kombo te biso nganga ngunza manoka matumina moko ya nganga ngunza na kati ya bunzambe ya religion africaine futuka mfumu kimbango ingeta tobotamaka mwana ya mutu mais tokomaka mwana ya mutu te mais tobotamaka mwana ya mutu mais tokomaka mwana ya mutu te tolobi ndenge wana pona nini biso ba africain biso ba yindo tokomaki ba chrétien mais tobotama ba chrétien tokomaki ba chrétien na tangu oyo mundele aye awa abaptisé wazinganku alongwe na bonzambe ya bokoko na biso asa cédé na bonzambe ba mindele ba changer na kombo ba longole kombo ya Nzinganku ba pesi kombo ya Joao premier donc Jean premier o azali ndoyi ya Jean premier ya roi ya Portugal lokola roi azalaki premier citoyen na kati ya royaume Congo azui baptême ya christianisme donc nzoka toute autorité vient de ndenge bango moko balobaka donc tant roi azo kamba royaume azo bima nzambe na kati ya royaume na ye mais tant nzambe na bino azui baptême akomi ko dépendre directement na bato ba ko tia loboko moni akomi ko dépendre ya ye ezo jouer physiquement ezo jouer pe spirituellement donc na spiritualité relation oyo roi na biso azalaki on tata mokeli et katani nde roi comme si ko dépendre na mundele to koti na directement génération nyonso koleka christianisme génération nyonso koleka christianisme génération nyonso koleka tina 4e génération oyo nzambe siko salaka omoni nde nzambe siko ko tinde na biso fumu kimbama donc tout est calculé maman mais ezokomela bandeko pasi pona bayamba yango boyinga ya colonisation donc bato bakoti na kata ba science bakoti mundela sakani na bayindo lokola ordinateur ba effacer système ba kotisi système mususu sikoyo soki otie loko au système ba kotisi yebite directement ko rejeter do moyindo akomi ko rejeter boye moko mais apoyi bokati na ye donc directement akomi ko salela munguna omoni parce que mutasala biso ba yindo to lia matendeli ezatata mokili mutalinga to lia safu ezatata mokili mutalinga bokoko na biso ndenge ezalaka eza tata mokili donc tangu yo siko boyi oyo tata mokeli apesaki yo ozosalela yesu ya tata mokeli te ozosalela ya munguna eza nani oyo amemeli yo bonzambe na ye parce que bonzambe wana epai na ye eza malamu mais pas na yo ekomi mabe yango boyo remarquer que na mokili mobenso totamboli kolandela ba race chaque race aza na oyo ye mobikisi pe chaque race oyo alandi mobikisi na bango baza pe ya komata mais biso lokola to sangisaka christianisme ye yesu ya biso islam ye mahomet ya biso bouddhisme peso ya tokoma buddha ya biso donc tellement tozo sangisa nyonso eza on ndeti mwasa ndumba aza na mobali moko te mibali nyonso ya ye matondo mingi wana na ba africain ube kaka na biso na RDC nde toza biyamba polo poso moyindo nde mutayambi ba ecclesia nyonso yo lobi wa bayindo nyonso na mokili mobimba na baye bazali na Brésil na baye bayindo bakenda buumbu na Amérique tobungisi bokoko ba o bakenda buumbu donc wana ezali lokola mutakufi na pese exemple pour na bandeko na opesa bandakisa pour na bato ba comprendre ndenge toza na bomoi boy nyonso ya biso eza ya bomoi olamuki osukoli o procès o lié o sali nyonso ezo vivre na bomoi soki mutu akufi
akomaka avivaka pe mutu so akufa azo vivre mais azo vivre na vie ya kozonga na vie ya kokita tango azalaki na bomoi ao vivre na vie ya kokola tango akufi akomi ko vivre na vie donc okomona siko biloko ba cellule oyo kobanda kozongisa mutu wana a se décomposer okomona bangusu babimi ngusu so tali ngusu bo na ebembe azo vivre azo ningana na kati ya nini isika uti vie ezala azo vivre na kati ya nzoto mais ye ngusu na bimeli wapi na nzoto ka yo zalaki mais lokola azo vivre souvent na ndenge ya kosala ke nzoto wana diminuer et se décomposer donc azo vivre pour na aboma asilisa nzoto ngo wana ezaka après 40 jours nde lo connaît pour na asilisa nzoto wana bon matondo biso pe bayindo tango to bungisi bonzambe to kufi ndenge to kufi sikoyo na kati ya nzoto bangusu babi ba pasteur ba imam ba évêque bangusu sikoyo bangusu wana bino bozo mona nini bazo vivre njoka bazo sala ni bazo diminuer bino bozo limwa matondo ba message na bango byo kolanda kaka na nyoso bakosala koteya kosala nyoso bazo diminuer bino bozo kene na kolimwa bino bayindo bokena yango moni na logique boybo bolimbisa yamsu logique bomona ke moyinda kongoluka akoma choko moyinda ngaka akoma deti mundele moyinda do bokomi ko limwa doki ndenge tata mokeli akelela bino eza lokola okena zamba soko moni mboloko oyeba oyo mboloko soko moni lion oyeba oyo lion siko mboloko akomi koluka koma deti lion omoni akomi koluka koma deti lion epa ya tata mokeli ozala te na kati kolanda mutu na mutu il faut garder espèce na ye oyo tata mokeli akeli na munoko na ye na écriture na ye na makambo na ye nde yango ekosala kiyo na kati ya mokeli yango zomona ba chinois baosala ki chinois na langue na bango na nyoso ya bango ba musulman baosala ki musulman na langue na bango ti lelo to komi ba indien komi po kosala mutuka mais babelelaka Krishna na so sala mutuka mais so to zongi na ba année 90 soki Mobutu ake na Inde babaki kosimba kisi banani bazali koloba ke Mobutu ake kosimba kisi batu oyo bakotisaka Inde na ambago lokola Inde bazongelaki bokoko na bango mindele bapesi bango ambago nzoka na kati ya ambago nde yango epesaka facilité ba révolutionnaire bakoli babimisa oyo ya bango yango lelo Inde akomi osala mutuka tokomi mpe kosepela kozwa traitement na Inde mais oyo tote oyo bakendaka ne tokendaka na Inde kuna traitement wana ba médicament wana eza ya bokoko na mais abiso awe za négligé parce que bangusu bazali imam ba pasteur ba oyo baza ba noir mais ba bongwani ba komi mindele ndombe do ba komi ko sala ba action oyo mindele ba yaki ko sala tango ba colonisaki tango ba baptiser wazinga ko parce que ba oyo ba yaka liboso ezalaki ba missionnaire blanc ba formé ba noir ba formé ba noir tiko ba noir ba ko sala ba misala oyo bango bazo sala et salamaki bongo na religion et salamaki bongo na politique tilelo et salami bongo na technologie de nemi lelo soko kiye pas ba technicien au moment na ka baza bangusu parce que technicien pona abongisa téléphone abongisa pareil ake ko somba diode mon ake ko somba diode mais azana capacité te ya ko sala diode yango mais aza réparateur donc ba komisi biso ba réparateur au lieu que tozala ba génie to bana ko sala ya biso mais soko kudana licencié ya France licencié ya Amérique ba licencié za licence azui licence donc ba pesi ndingisa ya kosala loko boye ya kosala société mais biso pa biso ba licencié aoya koluka musala donc to komi ya kokufa yango moni lelo so ba sali ya mbako to banda siko to banda ya biso moko to konyokwama to ko sepela mais to konyokwama ti to koma na niveau ya makambo o esalamaka na Chine Mao Tse-tung tanga telemi aboyi mindele na mabele na bango chinois aliaka muchopi parce que biloko ko uta libande ko kota te bo sala oyo binomo boko sala na kata mboka na bino chinois komaki na niveau ko timola même libulu asopi ma ya fandi 3 jours aenda ndobo na likanisi mbisa bota bina kadi pona nzala omoni donc biso bayindo esika tozokende yango wana tata mokili ko réagir pona zongisa biso na botata mokili na biso oyo tokomisaka mokili na biso royaume Congo bien organisé oyo to salaka fierté na mokili na Égypte
bana Israël ba yebo umbu na kati ya bo continent biso parce que il faut koyeba ke ba pharaon bazalaka na bango ba noir kolanda te o ba betela biso na Bible moi les mukanda ya colonisation vraiment kotala ndenge tozo solo na ngunza awa ye moko nano aza pembe mais azolo bake no ba pembe ezali mabe ponini to longoli loposo kotala ye moko mundele na siko azoboya bangusu siko yango toni toyeba eloko nini oyo ezosala ke biso bayindo lelo tozotelemela mais kotala pe ndenge tozomona makambo yango ezokendela mingi bakoma omona neti soki toye na ngambo na bino eloko neti toye kolokota makambo moko ya mabe ya bondoki ya nini kolana na o kaka bacheso na mutu bien nini okokoteya pe na bandeko baza bachaine babangaka kopusa na pembeni na bino matondo mingi nganga ngunza manoka azali pembe te azali ndundu te babendela ngai batala parce que nganga ngunza manoka so tali suki na eza crépi mundele suki te couleur eza normal naza chocolat parce que moyindo tolobaka kaka moyindo mais moyindo azalaka noir te mais moyindo azalaka chocolat mais koloba kaka moyindo donc naza mundele te mundele eza modèle à suivre te naza mundele te naza moyindo yango nazo défendre bayindo couleur oyo naza na yango eza couleur oyo tata mokili apesi ngai eza très naturel matondo toke sikoyo na motuna ya mopanzi sango na biso ke balobaka soki baye epai na biso mwa bokoko mwa kisi mwa boye esekisaka nga makasi parce que ngai moko meme baboti na nga bakanisaka bongo ke akoki kosimba kisi akoki kobeba akoki kosala bokoko ezali kisi te bokoko ezali ezaleli na bino yango babengaki bokoko lolenge na bino yango babengaki bokoko soki lelo bayindo bakomi komona bokoko kisi mundele oyo ayaka kokolonize biso nde abimisaki ezaleli na biso kisi mpona bayindo bakima yango nde de génération tozoleka eloko wana ezokola kati na biso nde tokomi kobenga bokoko bondoki nakopesa bino exemple moko mpona koyebisa bino ete bokoko eza bonzambe soki mwasi asali kindumba aza na ndako ya libala eloko moko eyaka sanga ekobeta sanga ekobeta mwana ekobeta pe yo mobali ndenge mwasi asali mobulu sikoyo sanga wana meme batamboli nango na 10 000 églises ekosila te mais il faut bazonga na bokoko mwasi afuta biloko na famille ya mobali baloba sembo mpona maladi wana esali esi sikoyo boloba na ngai tokabona na mundele mais loko nini esali ke mwasi abimi ake kosala kinduma mobali ayebi te mais tant que azongi ebeti mobali soki eza baeffet spirituel te soki ezaki boyindo te sikoyo loko nini ezangaka na bapaster basilisa eloko wana soki nzambe oyo babelelaka aza puissant bakokaka ngo te il faut bazongaka na nini na bokoko soki bokoko eza puissant kolandela kolekela nzambe wana babelelaka kuna sikoyo bokoko wana yo mundela boma nzoka soki yango mutu ezalaka ti lelo mbele kindumba ezalaka te mbele balataka bagi te parce que eza bagi te parce mutu alati bagi so ake kosala infidélité akolongola ne bagi asali bukindumba na ye azongi alatisi bagi yo koyebaka aza fidèle parce que bagi eza na mosala mais oyo ya bokoko eza ya makila ntango yo bimi osali molimo wana ye kosala efe nango na kati ya ndako est-ce que tokobanga bagi to tobanga molimo siko net na yo tanke nganga mbuza na ba mariage ndongo lobeli kamba bagi mariage biso to ko considérer eza coutumier ou bien religieux mariage eza bokoko ye religieuse wa déjà mariage te mais maman nga na koloba no soki mobali abimeli lelo abala yo oyibisi mobali ako kene po batata mwasi te to kene kana ba okokufa eloko ekobomeza nini konyonga kaka ya tata mwasi mwana nanga akomi mwana ya passé akoloba ne eloko te kindoki te mais ne kaka nyongi ni wana okobota te bazozongisa biso moi biloko wana esalamaka mingi mais bayindo bakomprendaka te bonzambe nde moto efandi wana eza nango kindoki te moni makambo mosusu bango bato babelelaka kindoki kindoki bato balobaka kindoki bayebi kindoki te mais kindoki quand même ça existe parce que so totali kindoki ça existe pas maman na ngai yoka nanu kana expliquer odi tozalaka na ba climat toza na saison sèche toza pe na saison de oyebaka ke mutu aza ensemble ya mokili
mutu ndenge bakeli mutu epai ya nzambe aza ensemble ya mokili wana oyebaka eke na kati ya mutu zamba ezali suki na kati ya mutu mai ezali na kati ya mutu makili ezali wana oyebi yango soki mutu aza ensemble ya mokili seke mutu mpe aza na elanga mutu mpe aza na mbula kasi elanga ya mutu eza souffrance yango elanga ya mutu mokolinga yango te koma parce que oza na kati ya nature oza ekelamu il faut subir yango yango nalobi ke bapaster tellement bayebi na bango mosala ya nzambe te basalaka mosala ya mindele bakoexplike makambo na oloba na bino te mutu aza mokili mobima na kati ya mutu elanga ezali mbula mpe ezali soki mutu akomi na periode na ye ya mbula tozolobela ndenge na yo moko mutu mpe bongo na bato ebele so nalobi na yo moko mutu elingi oloba nini yo moko mutu ozovivre yango mpe communauté ya bato mpe bazolekela na periode yango po ete baza bato ezosalama mbongo memi na bikelamu nyonso na nzamba donc meme nzete asibisaka eloko wana so tokomi na elanga nzete azobota esu mbuma lisusu malamu te soki okotala avoka elanga ezalaka moke mais avoka ya mbula tala monene donc na nzete akomi na difficulté akobota akangi nani ndoki ndenge aboti moke wana nani ndoki nzete mais ntango yo ntango ozwa te tata mwasi mais ntango nzete asali efe wana nani ndoki na kati ya mai bamai edimine bambisi baokanga nani ndoki omoni conscience ya bato telema bonzambe ya bokoko na biso eza lisusu te tokotisi ezaleli ya bato mosusu tokotisi culture ya bato mosusu ebungisi boyebi na biso ya kala nde tokomi kokanga kaka batata mwasi ekomi kokabola biso na bafamille nzoka mabota nde yango te ezali bonzambe na biso lokola mabota ekomi kokabwana bokovivre sikoyo na bamalédiction omoni bokobota bana ya mobulu bokobota bana ba malédiction bokobota yango tozomona bakuluna banini kongo ekomisalité banini tobeba nde kala omoni oyo biso tobengaka kindoki nde yango bonzambe mais lokola to négligea yango nde tozovivre sikoyo bapegne oyo tozovivre lelo sikonganga muza nini tokozala mpona kozonga bao bazolanda biso baza mpe na posa ya kozala po tosauve nano ata kozonga ata mwa moke ata tokozonga nano biso nyonso te kolanda na mateya kolanda na ndenge ozoloba wana kosukola biso na motu na ntina tozonga na nzela na oyo etali nengo akatala soki osalisi suki otie zazo na suki osalisi suki oboyiki moyindo oboyi krepi oningiki mundele yango osalisi suki ndenge osalisi suki bato babomona mwana mundele suki elala suki yango tolobaka sikoyo kolala na kolamuka yo moko bana koremake suki na yo ebani kobengana oyo wana olalisaki ezobengana yango ti okomona suki na ezongi ndenge ezalaki nana ngo azongisa nzoto na yo moko ebengani artificiel omoni ezongisi yo na naturel ndenge ezosala mabongo epai na yo ndenge mpe kosala epai ya bayindo soki lelo bangunza ya bilenge boye babimi elingo lobake nature ezolinga kobengana artificiel oyo eza mondele donc alire tozopusa na malembe bokomona sikoyo makanisa batu eyobana kobongwana nana ngo andimaki lelo na Mali président moko atelema aloba na Mali ke il faut tolongola France CFA tolongola minoko ya mindele tozonga na minoko na biso soki ezaka nature te tozokende na niveau ya révolution ya Afrique matondomi niveau ya révolution ya Afrique mais ekozwa biso mpe mwa ngonga ebele kaka ndenge mondele akotaki mpenza ndenge mpe bino bozana na ntina kobunda kopusa likambo yango ya mondele mais c'est pas facile nga ngonza mpona bino bokola boye oumeli bonokola boye oumeli sikozonga nani nsima ntango ozalaki mwana moke ebimi ndeti mopene ebimi ndeti pene mais okoli rapide ya tata mokeli ezalaka ndeti musika mais finalement bozopusana lobi kuna nganga ngunza manoka azalaki te lelo nganga ngunza manoka aye lobi kuna mpe bangunza mosusu baosala nini bakoya bozala kimia parce que touti musika degré oyo bakoloniza biso eza pasi mpona moto alamuka mbala moko moto soki apike crise bokende na hôpital akoti koma na banzi traitement bana kopesa ye malembe ti bomona luboko esalima koningana lokolo esalima koningana do bayindo bakotisa bango koma oyaka
bayindo babite yango nde bonzambe. Omoni kindoki ezalaka nango te, mais vrai kindoki eza maloba kebela baloba no mabe. Soko moni mutalobelo mabe pona yo po salaki ye mabe, luka ko luko ya pene ndeko na yo o retirer mabe wana yo salaki pona yi pas retirer maloba na ye. Nde yango ezali bonzambe. Mais oya loba kindoki bapumbaka bakweyaka banini so buda omona déjà kindoki moko pumbaki akwei te apumbaki te kindoti lande kindoti lande donc nenga lalaki a raisonner yo po sa omona ngo ngape na mona o raisonner ozo suba ola mukabe o subeli kindoti la pe wana sukeza maladi alalaki alamuki azotambola na kilota muki azalaki nango abimi pe na ndaku akei eza maladi mais mususu ezalaki no amataki babiki yaki na avion au filimaki tanga kwende to botika bilo banda mokile banda bo filimaki yo otanga na classe te bayebisi yo ke mami wata obima na classe bokimi mbango so mbulenge beta mami wata bokimi mbango so na ndamo na mami wata mundela bangisi biso pona to kima bokoko donc ti baza ozwa biso bazo beta biso ba fimbu colonisation ezala ipo ba kimisa biso parce que ezande timbwa to nyamokangi o bana ko nyokola e pona bana ko banga yo atosa oyo zalina na yango ba koko na biso ba nyokwa ma tatakato la ba koko ba nyokwa ma omoni tant sous lelo bo mona msu ngangunza za pacifique eza pona benda bandeko bayindo mais tango révolution ko ya mundela ko kufawa akobeta mana forma osakana te mutu oyo conscience ne la muki ke koko na ngai mundela betai chemin de fer wane kendati matadi basala ngo te pona bolamu ya Congo mais basala ngo pona bazwa kabiloko na bango ko banda parce que zo landeli chemin de fer wana soko landeli chemin de fer wana omona ye comité na gare centrale et côté Kingabwa kuna ba izine na bango ezala Kingabwa kuna ba libongo ezalaka na Kingabwa et l'équipe pene awe zu ekenanu na mboko yo ya seoni babenga wani na pompage kuna mabanga ezawana carigres ba osala pe ba brique ya jaune ya rouge eleki ekei libongo wana soki bazui masuwa oyo ezouta na kati ya Congo ekoya nyonso tina libongo donc soki bazui bantiete bayino na libongo bakotisi na kati ya train soki bazui banyama bayina libongo bakotisi na kati ya train donc mundela sali yango mpona ezwaka biloko ekendaka ti matadi bakotisi na bato na bango ekei moni mais siko banani bakosala musala wana bino basoba ya bayindo siko tala siko na matadi ndenge bakabola mabanga libanga pona ndira ya treleka bakaboli siko bakoko na biso bakabola kiamo bakabola kiamo ndenge nini parce que baosenga bino colonisation il faut ndelele kana kati ya libanga oyo ba misusu bazolaitsa ba grenade bakotisi ba na kati ya soko lembi balati zo nega grenade bakotisi na kati ya libanga exploiter pa libanga ne panzani bazi misunyo wana ndambu balambeli bandeko na biso bazali kosala musala bolie yango omona souffrance boyoka kaka colonisation pona mutu andima Yesu tala biloko basala pona lelo batofala Yesu abeta libaku bo Yesu bakoko na biso banyoka mapona kondima soi-disant mosali ya Nzambe siko lelo oyo tango zobelela Yesu isika bakoko bazana mokila molimo mabibenda ka basuki ka ye muta nyoko libino Yesu ye muta zo nyoko la bino yango bazotinda biso banganga ngunza to yaka koloba na bino ke bokeba el spirituel ezana kanda makasi mais pona ba agir pa mundele eza lokola oyo kokuta bipungu na munoka soso siko ba ebisio benda lipungu wana kufa te ebi oza obligé faut kangana soso ofungola e munoko pona bina siko moyindo aza wana boke ni kobikisa bayindo mais boyo kuta moyindo Yesu Buddha il faut mosala bakasi bola musapongi na bango parce que fumukimanga kufa pona ni tango atei bayindo ba traître yaki mpavita kufa pona ni tango atei bayindo traître soko za traître soki o trahir okotika la komona nguya ya tata mokilité donc ezala Yesu ti akufa wana parce que ba trahir ye donc yango moni politique o bangunza baye tote ya nanu bayindo to la musaba onde na kati ya koma bakota soki ba comprendre nde ba ko soutenir etumba nde ba ko soutenir biso to keso mundela kende omoni parce que mundele
kota na kati ya bayindo afanda moyindo ye mo pena kutana ne bonjour donc muta tindi yote ndio mo kaka bonjour bonjour on est ya nani ya mundele omoni donc muta tindi yote donc akota tina cerveau na biso siko il faut ko bimisa eloko wana yango moi ba ofinga biso bandoki ba ofinga biso baboye c'est normal il faut ndima yango ba finga yo bongo mais sala makasi ndiko wana ala muka soka comprendre yo donc omona ndenge oya komona ki basali ya biso ya nzambe te baboye vraiment na ndenge tozo solo na ngunza awa tomoni ke azoko limbola likambo moko ndenge sengeli vraiment na zongi susu na tali ndenge chemin de fer ezali soko koti kingabwa tio kende libongo partout eza rai na rai donc ezongi si lisusu mayele na kotala ke makambo zolo eza peta ndenge ezali mais sikoyo papa na ngai totala na ndenge makambo zolo na wana différence y a-t-il entre quand au monde arabe sur zolata vovamu zolata kaka kimbango mais quand on peut différencier biso le lenge ya makambo ngweza ndeni ko bino na papa nzuzi na bande ko mususu boza lo lenge ni matondo mingi bon biso tozali vovamu tozo kambama na mfumu kuzu kia munzala mpana na ngola nesongi nzila biso na kati ya religion ya zali motu ya religion donc peuple africain biso nde tozali ba disciple donc tozali banganga ngunza na kati ya religion africaine lelo oyo esengo tango zomona bato bazolata ba makaro ya fumuki mutu mususu omoni no azane futuka te mais azwika makaro alati soko moni yango c'est que ça effort moko boye esalamaki pona mutu andima fumuki mbango atia na kati ya kingonde sika oyo tozozongisa matondo na fumukusu vraiment parce que basali ba effort ya makasi pona lelo moyindo ay banda ko comprendre ya kimpa vita oyo batu bayebaka ete na ndimite na 90 oyebaki ya kimpa na ndimite mais lelo batu bayebi ya kimpa vita omoni batu bayebi mbuta macho batu bayebi donc balongo basana bazebele basantu na biso bazebele c'est que fort moko ezali sikoyo bangunza mususu ndeti bangunza nzuzi nkoya bangunza nini te zambe za munene bayindo baza ebele tango tata mokela azotinda bato mpona kobenda bayindo bazonga lipa ya mfumu kimbangu fatinda pe bato ebele eloko wana ifo boyeba yango parce que mutu na kwen na ye ateya me na suka nde tokokoma eloko moko lelo oyo religion vutuka mfumu kimbangu ekomi religion mais liboso ezalaka religion te soki ekomi religion c'est que na kati ya religion vutuka eza na bangunza mususu oyo bawuti libanda nde basangani tosali force wana bongo lobi ekozala bongo te mpona papa nzuzi aya lobi ekozala bongo te mpo ete bangunza mususu baya te tozokende malembe mpona tosala nzoto ya bayindo to religion africaine deja ebandi lelo boye kotalanga na ngunza manoka na kati ya religion africaine omoni lobi kuna pe omona ngunza mususu aye kosadere donc tozopusana malembe matondomi mais musaleza makasi kotala na ntango oyo nyonso mondela asali ti lelo tokoma lelo mais soki eza keno tokomi kolata babiloko wana tokomi kondima mpo eza na bandeko mosusu mpe ti lelo baza kondima bokoko na biso mingi kutu bakomi koboya na makambo so abi te malamu tozonga mpo mutu oyo aza kolia bio aza koumela mingi mais oyo aza kolia biloko mondele baproblème ebele na kati ya nzoto na ye oyo eza lokola constant moko nasalaki nazwaki temps mutu aza kolia bamatiti oyo bango bazobenga baindigène aza koumela mais oyo aza na biloko ya liti oyo aka bamalade ezaka bacancer bani siko différence nde ezosala keno bato bazolia biloko ezali ya bokoko baza koumela matondo mingi nazozongela kaka mituna na omale mpo tokendaka bia no pene ezala ndenge yango ezali mosala eza pasi te impossibilité za tata mokeli te parce que boyebaki nganga ngunza manoka te mais na impossibilité na possibilité ya tata mokeli na possibilité nganga ngunza manoka ye donc yolobake bayindo baza na espoir tokobika ya mibale mais c'est normal yo moko lobi yango tata mokeli akeli mutu naturel ya mona il faut yeba mabele oyo mabele mai mopepe zamba eza naturel moto
azali ensemble ya biloko eza naturel yango esalaka ete na kati ya moto toza pe na bato ya mike yango babengi cellule baselile banticorps siko baselile wana ezovivre pe na kati ya nzoto na yo eza na vie nde siko soki selile wana ekomi na carence soki ekomi na carence na biloko ozopesa yango apesi yo nzala wana posa naza na posa ya manga seke selile wana eza na posa esala ezwa bilei mpona ekola evolue na kati ya nzoto nde yango kozwa manga osala nini olie selile wana aza na posa ya nana ndo osombi ya nana olie selile wana aza na posa ya safu ndo osombi safu olie selile wana na posa matembele kaka bongo nde yango ezosalake ntango ozokokisa eteni moko baposa nyonso nzoto ezosenga na yo nde nzoto ezokende na kokola ntango toyambi bonzambe ya bapaya bango kuna mindele bango kuna baarabe baza mpe na biloko na bango baliaka oyo ebalani na banzoto na bango ngeta oyo ebalani na banzoto na bango siko ntango eye epai na yo bandi kolia jus omela jus obandi komela jus nano tobana naye na jus nzoka jus wana soki otie na monoko gu ya anana soki otie na monoko gu ya orange mais eza orange te parce que otikala ye jamais komona société wana ya orange esika balona baorange oyo bakena kopikolaka mpona basalelaka bino jus c'est que eza artificiel mais na solo ya goût ya orange sikoyo produit chimique na kati ya nzoto eza naturel mais liwa soki kutu engrais chimique bobwaki yango mpona ndunda place wana so bobwaki engrais chimique il faut bozela te 2 semaines mpona ndunda wana ekola yo ozwi ndunda wana olie mais yo kasi engrais chimique ane esili mais koti na kati ya ndunda te kuna soki oye okuta mabele wana moye bota esu malamu eza te ebomi même na mabele soki engrais chimique ezoboma même na mabele so na kati ya nzoto nano ake kobomba maselile yango moni liwa ediminue ekiti bakoko bazali okoma na ba 200 ans bakoko bazali okoma na ba 300 ans mais lokola bozolia biloko eza artificiel nde ekiti bokomi kokufa na ba morne emoni bobandeli munu mwana kuta botami morne mama aokende kobota na césarienne na vocabulaire na biso bayindo ezani eyebani te bakoko bayebeli césarienne te parce que bakoko epa na bango tellement bazalaki très naturel soki baremarke mama naza na zeme esalaka ye pasi bakoti na zamba babuki matiti balesi mama na ebalusi mwana omoni bazali kuna posa kutu ya césarienne te omoni mais koboya bonzambe na biso kotika bonzambe na biso ba conséquences yango tozovivre ba conséquences ya kozanga kozongela bokoko na biso omoni yango tozokufa na fleur d'âge 14 ans 20 ans après bato babomaka bayindo pasteur bayeboluba nzambe mutu apesaka ye mutu azwaka nzambe mutu apesaka mwana oyo apesi mwana botami morone boponi atipesaki ya bota mais tellement bososoli wana eza epa na biso te toza na biso bato oyo deya basanja système okomprene nzambe atuka pasteur pena lendisinga malamu et pourtant il faut gangela ye mpona nini nzambe akende kozwa mwana na age ona na kokisi te mozomona soki ogangeli pasteur ogangeli nzambe akobeta yo bakanisaka nzambe azali papa moko amelaka zododo kwiti papa ngo esika fandaka azomona satana ndenge azoleka azomona mpenzi baange nde baoleka parce que soki balobi ndoki azopumbwe ndoki mpona pumbwe il faut akoma na état spirituel nzoka nzambe afandaka mpe naye na monde spirituel donc azomona mpe na sata akei ndoki akei koloka ye nzambe afandaka yo loka malamu lobi kuna donc bokumisi nzambe ondie mutu moko amelaka masanga kwiti tala niveau bazodégrade tata mokili oyo azobimisa moi na ntongo na poko eke kolala oyo azopetola mokili mais bazomona ye neti satan mpe akosaka na tata mokili bazotiela bino basatan ya imagination banzambe ya imagination bokoti nyonso na kati ya imagination bozozela mokili ekokufa mutu moko aye kozwa mutu amata likolo tala niveau ya colonisation escroquerie ya forme oyo do moyindo azobotama na bomoi na ye ayebi kaka ndenge nabotami boye nabali mwasi nasombeli mwasi lopango soki nakufi bana batikala na yango tala niveau mais mundela azobota masali téléphone po ete libote tikala na compagnie wana mais yo ozobota oyo raisonner kaka kina sombela mwana lopango
soki nakufi natikela héritage siko nini tokoki mpe kosala papa na ngai siko ndenge eza boye etanke bino bokoti makambo mpe boza baelenge bomekana mpe kobouge na ngambo na biso belenge parce que babi donc biso jeunesse nde tozoleve nation biso nde tokotombola makambo ebele siko na nini okoki kopesa biso comme conseil nini okoki kokotisa na kati na mitu na biso mpe totomboma tose révolutionne na kati ya makambo yango matondo mingi bolongola nani ya liboso bolongola nani bokoko na mitu na bino ke eza kindoki eloko liboso yango wana oyo nyonso bayebisaka bino ya mabe na bokoko longola yango soki babi na kati ya bokoko na biso kinchudi nini bomeka kotala bakoko mpona nini babalisaki bandeko na bango il faut koyeba na eloko wana nakopesa exemple moko mpona kolongola bato wana makanisi lelo oyo tozovivre bespectacle moko na kati ya bavie sociale na biso na kati ya bafamille na biso ke papa akufi mama tikani na bana mama na age aza nango aza na droit kobala mais soki abali to mwasi papa akufeli mwasi abali mwasi ana ya okanga bana oyo bandoki abwaki bango mpe libanda siko bakoko baza kopesa solution na baproblème wana so bamoni ke mama akufi mwasi atikali bake kobalisa ye ndeko na bango parce que ndeko wana ye bake oyo bana na ngai parce que bazali koprojete risque ezali bana oyo bakoma bashege bakoma danger public na biso yango bokoko yango moi natanga bokoko na biso bashege bazalaka te bata mobulu bazalaka te parce que bazali kovivre komona musika mais biso toyambi siko bonzambe ya soi-disant ya nzambe nde aye siko epa na biso mais lelo oyo tokomi kobenga ngo ba insecte te insecte ezala par rapport à nini mais ndenge tozala boye tobalanaka biso na biso mais tobalanaka biso na biso koko na biso ya liboso ya bayindo aza moyindo ya mobali na ya mwasi moko tobalanaka biso na biso mama na nga yo oza ndeko na ndeko no touti biso nyonso na koko moko ya mwasi na koko moko ya mobali mais ntango tokabani na bafamille nde famille na famille akomi na mibeko na ye omoni il faut tozonga bato balongwa na makanisi bokoko eza bondoki soki mutu mosusu akoya koloba nunza azoloba nde aokotela bokoko aokotela bondoki biso kuna kata famille biso kuna kata famille koko na biso alia intel tomona ngo pena boye ingeta mais il faut yeba ke mutu akufaka wana soki tata mokela pesa akwa otalinga akufa mais soki tata mokela ndima ate nga akele te do lokola kufaki soki tata mokela ndimaki siko yo mutu mosusu aloba mutu mosusu aloba ke aseke seke nzambe yo ndimaki nkindondoki wana loka ye te nzambe ndimaki te ndoki wana loka ye mais amonaki problème oyo poni esila il faut bango mibaye baya na mokila molimo il faut baya nanu wana sambisa makambo yango parce que ezana te ye aotika ta olinga abome kaka ayaya kofanda wazela ti mokolo ye pa kosala nini akozonga baya kosamba awa baproblème wana eza na kati ya bafamille na bino esilaka na monde spirituel parce que awa bakosambisa yango te comment expliquer fu mboka oyo ezokambama na kati ya leta mais kindoki bakosambisa yango te kasi mpona bokoko bobosana yango eza mpona bokoko tobosana donc problème oyo eza nanu na bayindo mpe bagene nyonso bazolanda nga ngunza manoka aza jeune aza jeune mais azodéfendre bokoko eza kaka mpona kolakisa bino boye yaya kimpavita ntango bakangi ye batumbi ye azalaki na age ya 22 ans mais ateyaki nzambe bakoko na biso 22 eza jeune te mais akomi lelo koko na bagénération Fumukimbangu ntango bakangi ye azalaki na age ya 34 ans photo bomonaka ya Fumukimbangu ekomaki na ba 60 ans na kati ya boloko akolaki na kati ya boloko musala ya nzambe babandelaka ngo kanga na bolenge okokola nde na yango soki na bandela ki bopaka mwaye pe tosala makasi ya kobenda bayindo ezati funa bandela bomwana mpona nazwa te ya koteya mpona bayindo babongo eza ndengwana mais mpona pena komatisa mapamboli na kati na biso na kati ya bayindo botika banzambe ya bapaya bango nde bazali kombrie biso omoni mutu akomona asambelaka Yesu mes vies ont changé te asambelaka Yesu mazokenda azotambola na mutuka ya monyango eza vie mais mususu pe banda bana osenga zozwa te
problème toza nango eza problème nini ndeko na ngai mwasi akoki kozala kitoko mais azangi libala mais mwasi akoki kozala mabe mwazwi libala eza problème ya lipamboli eza problème ya barrière para lelo oyo bato bazoloba ke lien eza mabe pasteur ateyi bino lien eza mabe mais elongi oyo papa pasteur na bino aza nango eza ya papa na ye il fallait palola parce que eza lien apalola na elongi na ye soki akoki kopalola elongi na ye te c'est que lien ezalaka te lien ezali ekotikala mpe kolongwa te ekotikala kolongwa te ekotikala kolongwa te lien oyo biso toloba lien ya positif ezali lien mpe ya négatif ezali oyo ya négatif nde bosalela yango réparation salela yango réparation soki lelo toza na bamaladi mosusu ekoti na kati ya mboka na biso tozwa ndeti maladi ya pese tozwi maladi pese ekutu te tozwi maladi ya ndeke te ndeke parce que maladi ya mbasu babwakela yango motu te ngunza na yeka olobaka ke no babwakela te parce que po bato bayaka nde pa na bino bino moto osalisa ngai nazosimba esika oyo namoni ke soki nasimbi yango te ekokota bongo epai ya bandeko bazolanda yango naosimba omwa te olobi mbasu babwakela yango motu te siko zela na expliqué ndenge nalobeli babwakelaka yango motu te mbasu ezali biloko tozolia bavive frais batosido babetaka na mpona egarde baformole wana ezala otokisi na moto esilaka te ntango ekoti na kati ya nzoto kolandela anticorps na yo ake kokutana ba anticorps eza soda oyo abenganaka maladi nde babengaka anticorps ntango yo oliango mingi ntango yo oliango mingi akisi kokobundisa baglobine wana ye produit wana ake kobundela baglobine soki baglobine wana ebengani ye abimi na poso soki abimi na poso ifa abima nde asali mbasuwa asali pota na do akomi infection nde asali pota wana sikoyo ememi yo na liwa ndenge nini parce que oza na baproblème na bato omoni oza na baproblème na bato mutu moko te batali te batalaka te mutu moko bozali na problème na ye aloba mabe mpo na yo yo mpe na ngonga wana efe ya ekoincide efe ya yo kolia ezosala directement olobani mutu wana mutu asali yango mais mosusu kutunga ngunde eza keno akende kosomba yango obomona deja mutu ayoteka mbaso yo deja omona otambolaka na micro tambola na selembao soki omoni mutu ayoteka mbaso tosala sikoyo émission tambola omona mutu asalaka nini eza na makambo ebele ezosalama meme ya lukuta okeye epai ya mutu azobela mutu te mutu azobela keye aye epai na yo mutu otretaka na bokoko oyo te babwakeli yo biloko bakotiseli yo biloko babeti yo masasa kindoki babeti yo masasa kindoki il faut tosala sikoyo tosala cérémonie mpo tobimisa yango omona mpe aswiswi yo na lokolo kata tiaka yo na monoko te bangunza te ngai naza nganga ngunza il faut kotunda ngai ngunza elingi koloba nini kasi koloba bangunza te bango oyo bakendaka baza banganga kisi bangunza te bangunza te parce que ngunza euti na demo ngudi na nza ngudi eza mama nza eza mokili donc ngunza eza mama ya mokili yo dezo mona mama bo mamona na ye to mama sungaka nde mwana siko babakiseli biso nganga ngunza nganga euti na ngangu eza mayele donc oza liboso ya mutu ya mayele yango ozomona yango mayele yango donc bato wana baescro wana nde baokende kokosa bato babwakelaki yo eloko babaki mpona mbongo na ye vimba nde akotia biloko na monoko abandi kolia mpona atia boye abimisi nde yo omoni sikoyo ke na baescro wana bato wana nazoloba ngo na kati mokili mobime yeba parce que toye na ngonga ya kozongisa bayindo na esika bayindo babongelaki donc lukuta nyonso mundela kotisi mpona kobebisa kotache bokoko na biso il faut tobimisa yango ok epai ya nganga omoni bougie eza ya bakoko na biso te eke kosala nini na biloko ya bokoko seke wana eza bokoko na biso te donc il faut obimisa yango parce que bato bazobangela bokoko na biloko wana omoni balobi toki na bokoko tomoni bougie rouge toki na bokoko tomoni bougie rouge tomoni bokoko na biso pene eza bondoki nzoka bougie wana bakoko babengaka bougie na monoko na bango nini bayebi yango te poudre
poudre bakoko na biso bayebaka poudre bayebaka ngote mais nini poudre ya kosala esika bokoko ezali mundele afatifie bokoko na biso ndenge ozomona lelo bandeko na biso ya kimbangise balobaka Yesu nde mutatinda kimbangu oyoki yango Yesu nde mutatinda kimbangu kasi non na ne ba fatifia ka bokoko na biso mais il faut comprendre fumukima na bana bakangi mundele fumukima ngasali 30 ans na boloko pona mundele lelo ba pasteur mingi bazobima ba osala ba miracle na koma Yesu ba okanga ba mundeni fumukima ngasala miracle ya makasi na koma Yesu me bakangai na boloko 30 ans 30 ans tant que na époque ya colonisation mindele ba osala makasi religion wana fanda après bakanga fumukima ngo osala miracle na kombo wana ezali eza lukuta yo dejo yoka dia Mahomet batendi pa Yesu ote Mahomet aza envoyé spécial ya Yesu to Bouddha aza envoyé spécial ya Yesu mindini pa na biso ba yindo mobiki senga comme envoyé spécial ya Yesu parce que ba dominer biso vraiment ngangunza masolo oyo na moni que ce que to lobito kende to kosisa ngo metoko zonga lisusu na tina ko solo parce que oza bibliothèque oza vraiment ici comme du fois zo papier na biki à comprendre ozo loba moto azana boanya moto bongo ndako comprendre pena mambo zolo bana musupa kotala komona oka ndengezani na sepena pona disponibilité na yo na komikitisa na yo mageto ba makambo kalizaka il faut to kutaka tata mo mokolo mais modernisation mago boyi ki modernisation ngo tozozonga na mwa bokoko me bokoko ngo ekoti na ndenge ya bien pa na yo comme na suka maso na biso pona lelo na kati ya Congo Vision TV ensemble na Vision 4 TV to sali featuring na tina koyamba nganga ngunza oyo a symboli a pandi teke a sololi na biso oyo to zui awa ce qui au collection ka ina passé c'est que ozo comprendre te litnin o ba indo bazana yango pona vovamu nini oyo to lingi biso ba indo lobito zala mais ko moi motuna mususu bakisa minga va okata mwa masolongo kotala nganga ngunza kala bokoko ngo ya biso ezalaki mito bande ko salela rafia ata lelo pe to mona kana ba ndeko na biso pe bayindo mususu bazola ta rafia bazoko pakola putulu me yo nganga ngunza okoti kaka na eloko ngo ya bato oyo ozobenga ba nani ba ngusu kaka bato ngo oyo bazotonga biloko oyo yo biso tozotelemela wana matondo mingi yambona no biso bakoko na biso baza batali boso basala bilamba batali boso na répéter batali boso basala bilamba ba grand couturier eza bakoko na biso na kopesa kaka ndakisa moke na Égypte ban Israël ba yoko kota bombu na Égypte on a olobe l'Égypte noir oyo wana bilamba oyo ba fango bazolata mutakala to bazalaka na bilamba siko bilamba na balata ka ba Égyptien ba Israélite mbamemela ka ba to bango nde basalaka tokei habillement africain ngamu na lobia oto mundele mutu alobia habillement africain liputa kimbundi ezaka habillement mundele to ya biso ba africain eza biso ba africain soki ezosala makuna bayibi nde bakutire na biso ndenge bayiba makambo ebele ebi lelo balobaka na biso ke Brésil eza premier pays ya nini ya manioko balobaka ndenge wana Brésil eza premier pays oyo esalaka farine ya manioko nzoka Brésil eza kolo farine na manioko te bakoko na biso to bakangi bango bakena bango na boumbu nde bamemaka banzete ya manioko pona bakena kolelaka kuna bon Brésil eza premier pays ya manioko mais fufu pona ni basala konte na Brésil fufu ya osalama a ozomona donc eza na biloko mingi bayindo bazokanisa ke bakoko na biso bazalaka bolumbu nde bazoloba te bakoko na biso soki mama no atikali bolumbu liboso no libabe siko zonga sima siko soki bango nyonso bazala bolumbu seke bakoko na biso ba jeune na biso ya parle bazali bana na mababe te bandola ta balingwanda te lingwanda baye kolata ngo tango colonisation ekoti bilamba kolata so ezate mundela so beta bango ndako ngo kata etendi moko bilamba moye sala ba 10 ans ezate atiki mo bitenda kangi kaka wana bombu bakoko banyokwami ba photo bomona kana ya biloko wana eza ya boye banyokami Afrique o ezalaka na royaume Congo bien organisé mais lelo kene na mbanza Congo oyeba kutu teke royaume Congo ezalaka awa etikala na libanga na ndeba okoyeba te moni donc to uti musika to shitende yango ekomi komona makambo mingi to salaka ekomi komona ete mindele nde basalaka yango bato liboso basala bilamba eza biso bato bazalaka mutakala eza mindele yango ti lelo bayokela pe mutokala na bango soni te
ezola ki salo lenga bakoko na bango biso lo lenga bakoko na biso ezalaki il faut mama bomba liputa omona ba partie intime na yete soko moni libabe soko moni libabe ebanda kala yango moni ti ya bango bakolo mutakala bakolo kolia biloko mubesu bango biso toliaka biloko il faut toka toza batata mokeli mama na ngai moyindo aza nzambe moyindo aza nzambe ya mundela azalaki tanga kangi biso na buumbu ayebaki ye moko moyindo ke oyo aza moyindo aza nzambe il faut na maltraiter ye parce que mundela azali incarnation ya Lucifer bandeko nanga bayindo mais toza na ndeko na biso moko ayembaki no amitunaka bayindo nde zabolo mondele nde nzambe mondele aza Lucifer yondo baloli parce que po ndeko moko ayemba pena nzembe maloba nanga ndoki ya mokili eza mondele ndoki ya tata mokeli eza mondele nazo peze tata mokeli asali mopepe mondele asali artificiel pone bomanini naturel azanga ni pa tata mokeli ndoki pa tata mokeli asali mutu naturel mondele asali artificiel mondele akomiti na niveau ya kobala na mwasi na mwasi eza ndoki te mondele akomi na niveau osala ekeko pona basala ka rapport na mutu eza kindoki te siko biso tango tozalaka puissant tosala bikeko te tosala babombi te tosala biloko ya danger te banani baza banzambe yoka di solo babetaka ke ba ange moko bautaka likolo bakitaka na se oyo ezalaka na kati ya bible okasa ba ange ni bakodat eza biso bayindo tata mokeli. Vraiment, merci Nganga Ngunza kosolola na yo masolo oyo ekosila te vraiment bo sepela na biso. Abonnez-vous massivement na Congo Vision TV, abonnez-vous massivement na Vision Cartel TV. Lelo toyambaki Nganga Ngunza koloyo kaye efungolinga pe ebakisi ebele mais soki tolobi tovanda tokosala ta 2 jours tozoloba kaka mais comme télévision ezangonga comme YouTube ezangonga, abonnez-vous massivement, partagez les liens, aimez, likez pour les remarques et les suggestions, les numéros là. Na Vision Cartel Tibo Benga plus de 143 82 243 77 53 votre humble servante Katikata Laela toyepe na Congo Vision numéro la bango yango les cas sous les bas na CA émission bo benga pour les remarques et les suggestions to sali fit au pendant relaxer keno musala o il faut to kota to zape na ba télévision partenaire au travail na bango le lot ne sepele ko sololana ko ya ko travailler na Congo Vision télévision. Papa Nganga Ngunza tokomi na suka masolo na biso ko kayo tozui ebele mais tokozonga po ezambala liboso te to pona lelo tokokabwana na nini ozo bakisa likolo na biso pe na mwa bana ya suka matondo mingi makamusu esalaka biso pasi mais tolobango po ete kwa tozana na tango tozana na bomoi toloba. Le 10 septembre 1921, Fumukimango, Balinga Bakangaye, a pesi ba prophétie. A lobby, Mundela Kokanga Njoto Nangai, Ako Nyoko Njoto Nanga Makasi, Bakokanga Evre ya Tata Mokilite wa Tchekati Nangai. Bayindo bakobunga bonzambe na bango, bakokota na ba religieux nyonso bakoyeko la balangi nyonso bakokota na boyebi ya mokili mobimba. Mais ekozala tamoko. Tata moke ya réagir akotinda motangisi motangisi akoya pona kotangisa bayindo pamba te soki motangisi wana tangisi bayindo te kozala pasi pona bayindo balongwa na boumbo bazali na yango yende motangisi ako préparer arriver à roi divin oyo na période ya roi divin wana ekozala somo na liwa akozala très catégorique na zoni na kuta kati kaka wana bi na kotinde la bino longi akozala na difficulté pour na bato ba comprendre ye mais muke bato ba bana ko comprendre ye kolanda ba enseignement na ye fumukusu muke alobaka malamu papa wana alobaka malamu bato ba komi ko comprendre ye force ya spiritualité na biso siko balobi roi divin akozala très maîtrière. Si vous avez dit que vous avez très maîtrière, c'est que vous avez dit et vous avez dit donc bayindo bakukufa na ndenga mabete pona ko orienter siko bayindo tozalaki na président Mobutu tant à lobby retour à l'authenticité boyebi ndenge le kaka toke pa ya président Musée
tanga lobi ke batu batambola kaka mutu moko na mutuka batu babeta ba film na kitu siko président ndengo anda koleka bango mukila molima zo ngatinda ya mukola koya ba pasteur ba pasteur religion christianisme tango ekotaki a bakati bakoko na biso ba sexe bakati bakoko na biso mabele bamemi bango na boumbu makila bakoko etangaki kobima ya christianisme ekozala pe kaka bongo Ngunza Manoka a mesura quand même sur 1,50 m, aza pe na taille, aza pe na kilo na ye. Nazolo bananga. Nazolo bananga. Mais tata mokeli. Asala kana njetete, asala kaka na mutu. Ouais, merci. Tokomi na suka masolo na biso toyambaki nganga Ngunza Manoka asololi na biso apandi teke vraiment mutla mutu baindo tozonga totala nanu sima. De comprendre oyo bandeko na biso ba uti koloba awa vraiment ils très capital ce qui mutoko bosa na yo esika outa mais ngongango ebeti ya kotala sima kozonga kosalela o ezali ya yo bokoko. Merci nanu na équipe technique mobimba o bakotisaki biso na kata bandako na bino wana tozomona opus bilili moto akanga fumu kimbangu photo na âge na ye azala ngoma kanga déjà fumu kimbangu photo total na sima caméra pe papa André Bukasa zaliwana. Merci na bino so linga katikatala na sepela ki mingi ko so na bino ezali makambo etali mokili na biso pour nini te biso devoir na biso zana pour na ko informer pe ko former bino. Abonnez-vous massivement, partagez les liens et au sala biso bien. Merci na ba o nyo so balinganga de près de cœur mususu nyo so bazara musiko ba soutenara musala o ekende liboso tokozanga ko pesa bino ba merci te. Merci à toi Shagim Voama na Londres aux UP Abedachou les 49. Bon anniversaire à toi Abedachou. Plus de 141 Willy Moucheni aux UT Tendai Maboko Bank tozu batunyo so balinganga kati Eric Mandala bino nyoso bo soutenanga po nité ba joueur na biso tout wana zomona. Bien merci Mbokani. Merci à toi président Chabani Nonda remplacé Constant Mar. Merci à toi. Bino nyoso o bolingara kati ba nyoso ba soutenaranga. PDG Martino Kanvoila émission on a dédié ngo parce que oza sage oza papa moko maele belé pe bande konyo so bangara kati. Abonnez-vous massivement, partagez les liens, aimez, likez et osa la biso bien liloba suka toka bolana nganga Ngunza Manoka matondo mingi to tombeli bino kaka bokei malamu mais efungola ntila ya koyaka po ete bayindo bazana posa ya sango oyo na kosenga penda na bino bokomisa sango oyo esika nyonso parce que souci na biso ezali bayindo babika lelo tozonyokama soki tata mokela kanisela ki biso kotindela biso fumu kimbangu ezalaki po ete biso bayindo to kwa kobika mais soki lelo fumu kimbangu ya me bayindo bazali kobika te c'est que nanu pena to sosoli ete yango biso banganga Ngunza to ye pona to la kisana bayindo ete fumu kimbangu nentela na biso donc intela na bino ezala kofungwama chaîne na bino epambwama. Vraiment merci beaucoup. Tokoso akaka na nganga Ngunza Manoka te tokozape na besoin ko luka papa kusu boko sengela biso e audience tokoya tobi ke azali nganga Ngunza monene ye penena na epe tokotoka lisunde tokotoka te bango bazali ba Afrique bango ba pape d'Afrique wa bango photo benga e pape d'Afrique tokoya papa kusu tokomi na suka. Ciao.